Pasteur Moïse Mbi ndenge aza bongo aza na droite ya kozoma kamepana ya auti wapi mutango mutu na bino wana auti wapi oh non soyez na média parce que mystère est mystère caché jamais un mystère dévoilé faut garder oyo saili mutu so mutu a na média que nga saili intel boy c'est que azoluka base oye kozwa makambo oyebi oyo zali oyebi makambo to solola oyebi oyo zalaka nango na nzoto lelo zolinga o changer doctrine olanda makambo mususu yango wana siko na peso avertissement oyo wana moni ezali ya muke banda na recevoir musala oyo na dévoilaka jamais mutonga na saili musala azo base na internet non senga pas pasteur Moïse Mbi alimbisa ye iza faute nete asa rotengama ba source na ye oyo asailaka izoko conduire bongo akoma na biloba loba mais aucun jamais timo kile okufaka pasteur Moïse Mbi a to contacter ye parce que makambo asalaka eza science te mais eza bonzambe eza pouvoir nzambe na pese nous avons beaucoup de pasteurs na Congo. Mais tant que vous se démentir na combo ya pasteur, faut biso totelema parce que biso to c'est la tradition, c'est que oza lokuta, non nyo so lo bien eza lokuta donc aza scro, c'est ça. Travail spirituellement ya ba pasteur et loko liboso bazalanga pour ça ko recevoir. Ils a consultation, popularité ya église, en plus na voyance. Ko ça la voyance na ba client. Pasteur Moïse Mbi bana voyance scala. Asala ngo déjà par rapport que makambo oyo na bi que non pouvoir adopter ngo mutu papa na ya tikele pouvoir ya adoptation donc il faut tala mutu bon eza batu moko ke ya kozoya ko kanga ko tshai na prison faut tala batu oyo ya koyamba pour azana no mutu moko ayebi musala te na sala makambo te parce que ngana média na ça plus ou moins na keja na 8 ans na média parce que na 8 ans nyonso na ya zala wapi fongana no liboso na kolobango tangana na lobengo te ce qui a démenti à cause na ye yango ne ko démenti maloba ne ko bimisa pour pasteur Moïse Mbi c'est ça oui c'est mais un problème temps oui ça na condition temps 50 $, $50 na $1. Et ça on a bien ça $50 na $1 et bimi na kota portefeuille voilà rolé yango tenyon soki boko sunga biso batu pe boko changer que tozoli yango sur place awa na bande ko nyos tozana bango ah bon amfumu lengi betu tu yanga le keri ka ko community selma batuge ni fumu ino keri ko je papa uki sadisa bana bayalwa mudila kena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimbo imatea tremana mambo landa YouTube télévision Salon Flori mama moyimwene Yafisa lengi feroze yagine feroze makangwe Metro Makengwe Shadombala. Voilà, merci à tous nos fidèles téléspectateurs de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci encore une fois, vous allez toujours continuer à renouveler confiance à nous la chaîne parce que Christian Vangou le papa Bombo azala toujours là pour nous informer pour nous rencontrer partout pour que la bino actualité. Alors aujourd'hui vraiment soy Christian Vangou papa Bombo to yé devant étant donné que la bino ezali juste pour na ko ya ko yebisa bino na makambo o eleka ki émission o eleka ki bongo na Metro Makengo Tapis Rouge émission o ezali bongo pagaille na monde entier lelo batu baza ko lobela émission na émission oyo toyamba ki bongo magicien mbakulu o alobela ki par rapport ya pasteur Moïse Mbi na biki émission là vraiment est bougé batoile nyonso partout na ba réseaux sociaux ezana ba ndeko mso ba cité Betel o abenga ki biso pona ko luka ko yeba soki vraiment réellement mettre magicien mbakulu maram o alobaki pona pasteur Moïse Mbi aliesa ki biso ou soit le gars qui ndenge nini. Alors aujourd'hui tozala bongo pe na maître Mbuta maître Mbuta ozali parmi ba maître ya makasi ya de Congo Kinshasa
na Congo Brazzaville. Aujourd'hui, Aroya pour révéler ce magicien Mbakulu Alobaki. Est-ce que vraiment ceux qui Moussa Yanzamba travaillent là-bas? Magicien, naba maître spirituel, est-ce que faut un maître spirituel baya ko dénoncer na ba télévision ba lobi émission lolo eza vraiment kitoko yo senga na binonyo so obota la biso partout dans le monde entier pour rester branché, pour zapper, pour landa, mateya. Aujourd'hui, nakatia métro matengo tapis je te rappelle ce que non mettre bout tapis azali mettre oh après ça pas solution na bandeko nyonso oh bozala problème na bino bandeko oh nyonso po bozala besoin bon travailler na mettre mbuta babi awa ba solution et moi par rapport concernant ba makambu nyonso ya ba tir client bozala ba problème ndenge za la peine ba vie de couple bozala ba problème na bino pe na ndenga ba misala na bino. Alors, pour ne rater le côté, Bolanda, émission Omobimba, je demanderai déjà à les caméramens ou à filmer bon dessin animé à Kiruku, Héritier Jamba, au fond, on a besoin d'un plan d'ensemble pour Bandeko partout dans le monde entier, Bamona Maître Mbouta, à qui j'ai dit bonjour Maître Mbouta Maton. Bonjour les grands journalistes. Bonne santé Maître. Oui, santé, zoki ni malamu na ngolu ya bakoko pe na nzambi pour mutulendo, lenga pesi grâce pe opportunité. Na monde visible et invisible tokutani boye ezaki lisolo robata même bimi na niveau poisa pour na kopesa bandeko solution pe kopesa bandeko message ezakola oteti linyoko il faut oteta linyoko pour que bandeko balia linyoko c'est ça. Alors merci beaucoup Maître Mbouta Matondo ndeka touti ko annoncer na annonce tabiso que peut ça pas solution et pas bandeko oh pe bazala ba problème au balinga pe ba travailler na bino. Alors premièrement dans linga o mekanon ko comment au perception ba éclairage par rapport que non ndioza mutu ça être humain au nzambe akeli parce que babi sabso que non solution ou tarakaka toujours na Bible et pas ba ça nzambe comment yo mutu au nzambe akeli ozo pe ça pe ba ndeko non être mais la solution va problème là-bas. Ok, merci pour la parole. Le gouvernement doit être humain, nous capable de repérer sa bande de solution. Par rapport à quoi? Capacité on a recevoir, il y a pouvoir ancestral. Parce que Moutoua Roya qui est un magicien, nous sommes des Bantous. Biso Bantou faut c'est la mini tradition. Tradition aux beaucoup qu'on a biso. So yo oser qu'on s'imposer na niveau ya télé ou na média que non, on a un magicien, magicien otangela pour une interrogation. To yebité. Moutounion sort le na télévision na kinga un magicien, c'est que asa na makambo ils en huis clos parce que magie il y a qu'à dévoiler mais traditionnellement il y a sens naturel. Ogoya kopé ça ba message, kopé ça ba non, c'est ba makasa ba être ba tikela biso pour to capacité à décortiquer on a bandeko bana ba connaissance té pe na ba sagesse té ko saela ba makasa o bakoko batikela biso nga présentement pouvoir on a luka ya ngote pouvoir ezaka descendance nazo pouvoir et pas ya maman na biso à partir ya Pointe Noire na on a pouvoir na Pointe Noire ke na ngoti na ngola parce que maman aza angolais papa aza angolais maman ne mto aza brazzavilloise na ko za pouvoir maman est non et là quand on paye ça yo mission fumugimbango ba pesa et pas ya nzambe na biso ya likolo pour mission na pesi otambola na monde entier qui ne peut ça un message ya ko décortiquer batunyo so ba sala ba science à magie pe batunyo so ba sala ba science occulte na ba loge pour na bande ko so ba zonga na kinkulu comme na boko na biso pour na ba sala ga maimaso oyo ba ko senga na bankulu na bango oyo tanga mi na tradition pour na epesa melaye pour que pendeko azo solution na niveau ya tradition parce que nous sommes les noirs tant que ça la tradition na biso nyoso senga devant bankulu ba ko servir yo mais so que na ba science moko quelconque oyo apprendable aux solutions de pouvoir naturel et adaptation faut adopter au pouvoir batikela yo et logo oyo la aux na pouvoir comme le ngabo na son code na biso ya famille yango na sala ka makamu nyonso donc pouvoir ezaka toujours et recycler la ka na niveau famille on a capacité à servir mutu nyonso aza libanda o azaluka ba solution spirituelle pe azana ba cas initial oyo déranger c'est ça. Alors merci beaucoup Maître Mbouta. Alors nandenge outi ko limbo la biso nyonso limbo liona. Alors aujourd'hui toi ko yeba vraiment Maître Mbouta aujourd'hui so neti bato ba la biso baza na besoin ya ko travailler na yo. Ozalaka disponible pour na ko sala ba lo lenga nini ya misala. Tona ba nazana ba processus ebele ko sala sa bandeko ozala libanda ozala sur place na Congo eza na pays nyonso ozali. Processus du travail nangai soza musika ozana capacité oyate babipa inga nazali ba voyage ancestral ça la maga devant ba génie devant ba bankolo voyage ancestral ezaki ya koyeba clan ancestral na yo avant na salo musala
pona kota na kati ya luvila na bino ou na kati ya clan na bino na ba descendance na bino boza na pouvoir nini boza d'origine na pouvoir nini o ba être batike la bino jamais koye pa na ngai mama na peso makamu 100% na sala consultation oya koya na niveau télé ke ngai na sala makamu sans consultation on a pièce solution dans 24 heures bien sûr dans 24 heures on a capacité de solution mais on peut cette solution na clan nini pe na pouvoir nini oyo ndeko na zana ngo pour ka solution faut na capacité on se contacter na ba être na yé comme na ba koko na yé pour y ba lufila na yé que descendance na bango bazana pouvoir nini parce que chaque clan ancestral bazana ba initiative na bango basalaka ou chaque famille bazana ba clan ancestral na bango basalaka ouais ça premier volet on peut ça solution en distance pesali faut osa d'abord na se croire na ko ndima makamo oyo zoluka so na ko ndima te osa solution te ba ko démentir toujours na makamo oyo ozoluka par rapport que yo ozomi ndima te na makamo ozwa o se croire na ngote yo tango se croire na micro na yo eza que cameraman so amexo ja micro que yo kana micro ceux qui sont écoute malamu ndeto bani émission mais surtout mega ki micro te to sala émission ba côté muso écoute ba couper examala muté po ba bandeko ba capacité ya capturer message yango na osenga na bandeko na nyoso ba yindo capacité ya service de travail partout dans le monde entier chaque ondima liboso no so chaque ondima liboso no tango contacter nga ndeko za solution mais ce ko za na ondima te ba ke ndeko na nga nyosa obenga partout dans le monde entier oza okozona ka solution te par rapport que o se croire na makamo zo lukate c'est ça. Alors merci beaucoup maître. Alors to limbonon par rapport à bandeko bazali banda mboka parce que plus bandeko bazali banda mboka bazala ba problème neti et akoluka kozwa donc il y a problème neti mutum so koza ke ntam susu na vie de couple na yangi akanga ndeko mwasi uzot akanga ndeko mobali. Alors pour na maram o talent maram ba doki wana pour na mukanda est-ce que aujourd'hui maître Mbuta ko ipe ko sala bon travail wana et ki ba super solution est-ce que peut en retour ça na ba condition te ndenge ya ke no so muta BBC bikila et même na kufa capacité à repérer sa solution makam le comme document retour d'affection séparation d'amour on a besoin aux Suisse moi c'est la production il y a financement on a problème il y a maladie qui est dans au beau taraté parce que malien qui rab le traitement ils a toujours ancestral na bokoko il y a ba pouvoir être parce que ça pour ba connaissance il y a makasa on a ba problème nuance on a global on a tangité parce que tu as télé tout temps nuance parce qu'ils ont ce temps on a ba problème nuance on a et déranger yo avant la salon musala na sala bo consultation na yo document na ogo recevoir tant on a na blocage na famille na yo faut na débloquer d'abord aux la purifier un d'abord faut la purification spirituelle pour que ma pète on décime compte na monde spirituel pour ba esprit ba ça elo makam oyo zoluka 100% là oya na monde spirituel 100% la purification ogo solution te na makam zoluka mais dès que comme purifier et aux domination les pour ça aux que au ça ba vente ya makase aux na pour ça que ba faire no et que liboso automatiquement faut ça la purification spirituelle pour na ba être ba ça elo makam aussi pas bon parce que jamais que okoya na monde spirituel aux salité na botutu na yo non faut ça la purification première séance c'est la purification d'abord na yeko ça la consultation sur place donc première séance c'est la consultation deuxième séance c'est la purification nesi mona pesio oza nango pour ça parce que jamais na otala pe mutu musu makamu na ye na ancestral et ko saisir un peu difficilement mais ça na ba expérience des séances on a ko ça la pour ba être va servir aux nango besoin mais solution ça en éclair na tchaka RT musale aussi là na tchaka pe momate ça se dépend de vous na ko se croire na yo na ko ndimanu oza nango na lufile no bozai nango na kata de bota na bino ne aussi mo ko opportunité il y a une solution en éclair d'œil, c'est ça. Alors, pour la bande de Banda Musika, et ce qui est arrivé que nous avons le monde na ndenge boyokani et que au moment que travail est lié que satisfaire ba posa na été psycho okozong c'est le mbongo ou soit mbongo le okende kaka lokwa do banda boulot enfant na senga yo même docteur na hôpital parce que nga docteur tradit praticien et traduit moderne avant ça l'homme ça sa consultation est payant quand ce sont ma fiche na yo même dans l'hôpital parce que ni on so et c'est pas ça dans le monde spirituel il y a comment na vie réelle pas dans le monde réel na biso dans le monde naturel au mamnu so monde et ça na maradien dans le monde spirituel pour ça la capacité il y a ça là dans le monde réel comme na mosu na biso et d'abord na molimo yo ça na besoin de recevoir solution pas na ça bon consultation pas na consultation est payant ça comme fiche no go somba et pas na ngai na
nazwi consultation na ce consultant oh ça c'est pas nangai yo so séance oyo boy sala kuna pas na sala boy na boy onga na conduire yo parce que nyonso eza ya koloba na télévision parce que télévision eza radio te nazwi na peso ba séance wana dès que recevoir ba séance wana na ce ba séance no sala ngo pendant 6 heures du temps après 6 heures benga ngai nazwi na koti sikoyo na descendance na yo par rapport à clan ancestral oyo koti na ngai pour que na recevoir solution na taille na clan na telle capacité ya dossier no ou décret nango na son ndeko nanga ce qu'on eza boye to bimisa parti ya biloko osombela musala pour na dossier no ozo solution parce que ozo dépenser yango ne repé de solution ce que mystère ba peso no eza na condition te eza na boyete c'est archive parce que ngama na pesa eza na condition ba condition nga yango ajana na komotanga c'est ça tant on recevoir ngo ozo na ba condition no osala mais condition exacte ko bomate oko pola mbula te oko se coucher na moi cité là c'est mieux la condition moko valable o ba ko pesa tant osala ba Suisse comme ba cérémonie na yo c'est ça. Donc likambo o kutu teke ndezala ke no so mutabe simibeko ememie na kufa donc différence ezala entre bateau ba kendara place o ke basele musala mo boye abebi simibeko ememie na kufa na entre bino bateau ezake no osali musala mais ekomema lango na kufa te différence ni ezali biso epai na bango na ba oyo ba kendara kuluka makambo avec ba condition na biso topesa mamu sans condition par rapport na tradition condition ezate mais na ba science réelle place condition ezali parce que biso to la tradition na tradition ba être ba servir oyo sengi pa na bango ba osengo condition te et ça ba bisintu ba signe symbolique non somba makazu somba ensemble ça réel wana et se contemporain ensemble na compte ya fiche tango sali yango to sengi na bankulu na yo ba ko servir yo oyo za nango besoin en plus pas attendre servir aux solutions na retour yana na média jamais que on a pensé que makinga ni solution on a pensé que et pas recevoir bon non on non so na média parce que mystère ça mystère caché jamais un mystère dévoilé faut garder oyo sa limuto so muto aina meilleur que nga sala intel boy c'est que azoluka base na yena niveau ya internet pour na azo ba client mais tandis que pas na biso na luka base na internet na sala émission te na sala boyete suka na ozwaka ba client par rapport je suis connu au monde un peu c'est dans hôpital oyo tradition oyo traitaka bato ba maladie nyonso incurable za mandeko no akwera maladie ndeke azo solution te oza ndeko no abotaka te automatiquement na tradition ka ba traiter yo mbasa ata ke na hôpital ndeni ba traiter ngo ndenge nini automatiquement na hôpital esenga ba katoloko et pas na biso na zo likasa na traduit encore en poussière ou en liquide na tia na le colonne pourquoi recevoir solution c'est ça Maître Mbuta pona bandeko ba otala biso o balwa ke non tala ndoki wana azoko sabiso pa benda biso na monde na bango o répondre bango nini bon monde na biso yo poser na kati ya monde ngo parce que oza moyindo soki na obendo na monde na ngai seki tamso nazaki mutu moye ba science occulte mais za mutu science occulte te na bendo na monde na ngai loba ke nazo chao ne na nzela po okota na banzela ya mozindo te c'est ça. oyo bino bosala oza ki bondoki te nde biso tobengaka okobenga ngo bondoki par rapport ke likambo oyo kamwaki no moto azwi likasa na simbi yango epesi yo solution yango wana ya bondoki na biso yango mpe na séance ya kibondoki na biso ke nasali spectacle mo valable moto amoni apprécier yango wana ne bondoki na selo musala ozwi solution mais bondoki yango wana réalité ya bondoki yango wana vous pensez que po mona ndoki ali ya moto pe ndoki ali la moto azalaka te mais ta bomoni moto akufi nde bokangi ndoki bozoluka nzambe ngo bomona kete parce que nzambe aza mystère ça toujours na tradition autant na ba œuvre na ye pe na ba art ya ba science na o ye article biso poto so ba solution en travers na ye c'est ça. Merci beaucoup, Maître Mbuta. Alors aujourd'hui, tous on a ba dancing club belé, ba boîte belé, ba bar belé, na ba Kinshasa, na ba Brazzaville, na ba Luanda. Ndenge to karake, so yo moni bar moko yo sala succès, boîte moko sala succès, ndé ba ba belé bon bazar na ba tir client, ba na ba boko comment ba sala ba bikilamo po été et attirer ba tout. Est-ce que Maître Mbuta aujourd'hui peut au sala ba travail ya ba genre wana? Oui, ça pareil na sala yango parce que ça musala ngai, c'est pareil. Na sala yango. Est-ce que autant que la moi quelques placements pour travailler peine à bango peut tout mécapé parce que moi avantagé moi ko na banda na recevoir musala oyo na défolaka jamais mutonga na sala musala parce que aye na mystère caché na ko bimission na naturellement boité ou na télévision té et vous allez en huis clos non ndeko nyonso benga ta moi so na benga na kanga yo kabila ki mbongo té na kango meto solaka no to melaka no mais na lobela ko pété comment nous obane parce que mystère est à mi bongo na lokola juge na za droit osambisa mutu nyonso
na côté la monté sur ça l'infraction aucune infraction ça même manangai o est-ce que pas nangai na c'est moi c'est en contact nga po na c'est Moussa na ça Moussa ne pas de solution c'est ça. Alors et là comment tu go bimisa là que non so ça mutu musala o ko bimisa na mpoasate alors to yamba ki na chaîne biso awa magicien na kombo ya nkulu wa bankulu alobaki adenosaki kombo ya pasteur Moïse Mbie o azali pasteur o ayebani partout na monde entier que ndenge bayokanaki ndenge basolaki yazo kokisa yango te etikali muke aya ko dévoiler parce que aujourd'hui to sur la boye moi mike auto le kana ndenge ya cité Bethel wana ya lobi que non eza déjà ba comment ba sauce ya mike par rapport à ndenge Moïse Mbie akokisi maramba sola na été soki a bengi karaté ba ko dévoiler na mpoasa. Pourquoi na Congo toujours ça na ko dévoiler na mpoasa ba dévoiler pourquoi dévoilation faut dévoiler et en plus n'engeye azolo babongo ça c'est archi faux parce que pasteur Moïse Mbie n'enga azabongo azana droite ya gauche makambo pa na auti wapi mutango mutu na bino wana auti wapi timbo la République démocratique du Congo mbo a lobi makambo lokuta alobi makambo lokuta azolo kata musu base azo base na internet non senga pas pasteur Moïse Mbie alimbisa ye ils a faute n'était azaya rotengama ba source na ye oyo asailaka ils ont conduire bon akomana biloba loba mais aucun jamais timo kile okufaka pasteur Moïse Mbie a tout contacté parce que makamo a ça la raison science té mais za bunzambe ils a pouvoir nzambe na pese nous avons beaucoup de pasteurs na Congo mais ils ont un pasteur moko de à ça la popularité il y a 20 bandimi ou 30 ils ont moi passe mais à la popularité en plus à ça la miracle aux réel azote ya bino na lolenge Bible ezolobelela ya appelle ça comme conseil parce que pasteur a un grand mator pour y azanzambete mais tant yo osia ko se démentir na kombo ya pasteur faut biso to tellement parce que biso to c'est la tradition c'est que osa lokuta et ça c'est archi faux bande réunion so ba Rolanda ye boba ke na nzela wana ya maître système bakulu là bon on a une solution te bon on a toujours naturellement ancestral au recevoir makamno aux en besoin non nyo so lo bien eza lokuta donc aza scro c'est ça tant on que asa lokuta asa escro eza na bato ba croire ki na maloba ya lobaki alors mais quand on limbo la bato so bato so partout na tie et les carandeni ce qui arrive que un pasteur est ko lukabino pour travailler spirituellement les calendeni travail spirituellement ya ba pasteur et loko liboso bazalanga pour ça ko recevoir ils a consultation popularité ya église en plus na voyance ko ça la voyance na ba client pasteur Moïse Mbie bana voyance scala à ça là déjà par rapport que makamo o na bi que non pouvoir adopter un monde papa na ya tirer pouvoir il y a adoptation papa na pouvoir adoptation pour na agir église pour akamba yango ti lelo azo kamba église na ba norme pour na principe papa na pesa ye parce que kala yo za la guité so yo oyo ko bimaki ngande muna pesa ki makamo epoque na bon ce que père na bon to China que pour aso liberté ko si makamo ala ka ki était selon ma propos na yi est-ce que hier so asimbi ki c'est pas na yi makamo ni oya osenga akoko PCD exacté financement na matériel nyos azarango donc il faut tala muto bon eza batu moko ke ya kozoya ko kanga ko chaye na prison faut tala batu o ya ko yamba muto aso ke ngaza magicien ngaza boy makamu ya sala eloko moto e pousser que ya a magicien mais aina média o yamba yo pesa faute na ote mais faut pas un peu prudent par rapport à ba question na bino oyo ba magicien ba répondre à bino parce que biso na tradition autour mo na jamais na télé que on appelle ça cameraman non domination on appelle ça moi c'est domination sona yebongo c'est que makamo ya ki c'est comme nango ya lokuta mais tandis que na tradition on sait de mutu musala ils ont réellement a solution na accueilli non sachez le mieux que bande ko na nyonso bisika besoin mi mettre mbakulu wana ayaki devant bino ya koloba message na niveau chaîne biso bolanda été aza mutu moko aibi musala te en plus on nyonso landie millionnaire pesi bino une semaine ce qui bozui retomber te na émission na ye bokatanga musapi pour aza na mutu moko aibi musala te na sala makambo te parce que ngana média na ça plus ou moins na keja na 8 ans na média parce que na 8 ans nyonso na yaza la wapi faut ngana no liboso na ko bango tant ngana na lobe ngote ce qui a démenti à cause na ye yango ne ko démenti malobane o bimisa pour pasteur Moïse Mbie c'est ça Maître Mbouta
étant que grand maître oyo oyo ba rappelle ko détecter ba pouvoir makambo belé belé nalingi o répondre à cette question avec sincérité na yo Oui. na kota la pasteur Moïse Mbie Oui. ndenge a evraka Oui. ndenge asala musala na ye est-ce que au santaka ki bonzambe ou soit au santaka ki non a bomba ma pe quelque part Azana don. Izadon. Izadon ya bonzambe parce que eloko ne eloko faut pesa ngo valeur pour ekoma na succès. Pour ezo valeur eloko nyonso okolo ta lipapa na fulu mais monengo e asa je soki na parler la vango lipapa na pe ekota tina ndako mais bandeko ba lipapa na alokota ke ngo na fulu. Non nenga sa bongo azana don azana bonzambe kati na ye o nzamba cha epai na ye c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Na bande sur Batali Bisso, na si qui réponse aujourd'hui à Maître Mbouta, Joël Starwell, moi la poto le Banji, na si qui Johnny quoi ça, Allemand Noir, Bana PND, qui réponse il y a Maître Mbouta. Alors aujourd'hui Maître Mbouta, question monsieur Otune Zali, et ça par rapport à Basali Nzambe. Oui. Est-il vrai que ba rappelle que Luka Bino pona ko sala ba miracle ya ko isabatu? Oui, azana droit ya ko luka parce que nga pena vinanga longi na pouvoir bo na pa temps ya baksa ba connaissance alors ya ko luka azwa oye ezange pa na ye pour na recevoir ngo bayaka ebele mais moi ko tanga ba kombo ezate parce que télévision ya radio te tanga yake pa na ngai ayaki na caméra te ayelenga journaliste te ayaki ye moko tant na sala pe musala j'avais beaucoup de pasteurs na kongo na simaka ba on a sala ka misala mais otu mona ngata na tanga kombo ke na pesa ki ngani boy na sala ki ngani boy oyo jour que amona mutu aleki nga na pesa pasteur ngani et ça c'est archi faux bakomoka nga bango mais nga bana musalo na pesa ka solution plus na dépensera partout client za na un avantage wana bayaka bazwaka na bongo et normal pasteur pas za mutu pasteur pe emo bolingo pe ko déranger pasteur pe emo financement est dérangé a 5 pe mettre Mbouta personne nga portefeuille traditionnel na sa ilaka o ya tradition na biso moko ya bokoko na biso po banzambi ya bakoko ba servir ngai oyo na za ngo besoin tam sumbongo na ozo esunga na église esunga na makamususo c'est ça. Alors, admettons aujourd'hui, Moutouma a la souffrance par rapport à Mama Bolingo, à l'initam soit quand moi sinaye, ou soit quand on balnaye, ou soit acha couple na bango, et ça la vraiment na ba mbutu. Et que Moutona a contacté, exemple, au EBC Ndeko, pour la nation Moussala il faut $300. Et que Moutona mis $300 à Pessio. Est-ce que Moussala ko ça là et ko zala na délai, il y a inspiration ou soit des pour la libella. Ça dépend, il y a le lingue moutoyer les panangaï. Nawana exigé. Non, on dit ce qu'on fait pas. Il y a un moutoyoloba et pas d'angaï. Le lingue roloba, il y a un en salle. Mais oyo le belinga te na salle ya ngote. C'est ça. Donc sommes tabige non kanga libella. Et ça prompte na saisir plus facilement parce que ba parfait décision ezali, ba makasa ya domination ezali, so za libanda mboka na otine le bloko nyonso na salle pas na yo. Si ça dit pe bloko oyo za naturellement kuna na rotine mais obeke même clou de jour fait pas ma domination. Les girofles et la domination, non, c'est nos blocs parce que là, on les casse, on les girofles, on fait de raisin, on l'autre. Et ça, la Suisse, on peut faire des rebelles solutions. On a dévoilé la télévision. C'est ça. Voilà, merci beaucoup, Maître Mbouta, Matondo. Alors, tout ça, nos démonstrations, parce que tu es présenté un grand maître, Kinshasa, Luanda, Brazza, partout dans le monde entier. On a atteint 3 pays Afrique open, aux appels que non, tout qui va s'en open, il y a belé. Est-ce que au coquille, qu'on pouvait bien abattre, on a sentir moi numéro mort? Ce que l'on a au bout, ils ont portefeuille traditionnel. Quand même, bien, s'il vous plaît, ils ont portefeuille traditionnel. Ils ont traditionnel, portefeuille traditionnel. Il y a un servabato. On a un porte-monnaie magique. Il y a un porte-monnaie magique qu'on a dans condition. Les seuls porte-monnaie, ils ont porte-monnaie traditionnel. Ils ont recevoir dans condition. Ils ont bissin sur bankulo. So mutabi qui signe sur bankulo te. Ça le rôle bassine symbolique comme babilembo ou être bassin à pano bassin là yo au recevoir portefeuille traditionnel négocions sur les bandas ça n'a pas ça y a financement ça n'a travail à portefeuille traditionnel ne aux financement facilité dans ils apposent ils ont portefeuille au yo ça là y a kala parce qu'ils ont tradition ils ont portefeuille traditionnel portefeuille au salaire ya kala aux zuka kayango
so oza sur place na Congo tukutai na yo elinga portefeuille wana na sali ba Suisse na ngai nazwi makasa ya pamba na ocha na kati likasa oyo sikoyo oza na moment oyo na ko bénir yango or bénédiction eutaka parallèle ezaka des sons même te bénédiction eutaka parallèle na oza pe bénédiction e pa na yo au sali pe prière et ça il biso na makamno sur ton pour ça mais je sais déjà que portefeuille nanga eza béni et ça pe na condition de que non moi si nanga amona yango te mais ndeko nanga amona yango te mbongo na te que o na tchaka ngo kaka esila ka le même jour non c'est archi faux et pas nanga aussi portefeuille traditionnel ezala mbongo no bomi na banque ezala ochango na caisse ezala ochango wapi nyonso na besoin kosala oko recevoir en grâce à portefeuille traditionnel yango je pense mais la bien ezala likasa na china kati biso ke na musika te ezala likasa ozo likasa nanga na kangi na zo likasa nanga na chibwe moni yango na beti mala misato tout ça prière elongo nzambe nyonso sambela to sambela biso mbale elongo to sambela bien sûr c'est pas un problème on va sambela nzamba couple mawete prompte merci na nzambe ya bakoko lengo pe sipso grâce pe na opportunité ko se passer na niveau émission nazali sur place à vacances bandeko bazana besoin ba survivre portefeuille traditionnel lo lenge salelaka pe tradition na biso ke na biso ba indo esila te nzambe ya pasteur Moïse Mbiye asalela biso nzambe ya pasteur Moïse Mbiye asalela biso lo lenge babi ke non ye azwaki makambo aosisa makambo te so awa akozo makambo te mais quand non senga nzambe na ye o ya sambelaka po asalela ngai na travers ya portefeuille traditionnel nzambe ya tous les pasteurs ya nzambe ya pasteur Konde pe asalela ngai nzambe ya bakoko ya nzambe pumutulu no mpana mpe vya longo kwa yenu ngia bakila mao kwa yenu ngia tombila mao mpeve yoyo kwa yenu ngia yizila non mpana mpe vya longo oui si mais ça problème t'es oui ça na condition t'es 50 $50 na $1 et ça on a bien ça $50 na $1 et bimi na kota portefeuille voilà bakolia yango te non soki boko sunga biso batu pe bako changer que tozolia yango sur place awa na bandeko nyonso toza na bango ah bon eza prompte gâteau zozo a changer biso bato ki mona meso ndeko kota ya kota pela ça pela très cher na yo Joa 50 swana changer $30 et $20 en francs changeant pena donc tout le monde pena ah maître mais obi ba bloko pe bato nsuba ba keno ba émission msuto ya ba mettre belé ba ça ba démonstration et après ba zo ba cop mais ba décevoir bato wana et en plus nga ezaka de production ezaka $50 mais ça que ezaka comme symbole Canada que no portefeuille traditionnel et ça là ka na ko bimisa tous les sortes à montant on a zango besoin mais comme ça séance de prière auto salle to senga nzambe ka ko lakisa bato signe symbolique le lenge et fonctionnaka pe le lenge ça elaka ce que lobi ke nazo na question na yo ke bato bela ça démonstration pe bato ba solution te et ça ba oyo kuta na bango na monde spirituel ou na monde réel to na bato basala ka vrai na bato basala ka faux notango osala vrai OK kana vrai na makamno osala ka na ko yate pona intimider bato na niveau média mais naza na pouvoir onga ba pesa nga yango ne na osala po ba nego ba solution c'est ça. Voilà, merci beaucoup Maître Mbouta. Alors aujourd'hui par rapport il y a porte-monnaie magique. Parce que ça n'a pas de belé ba yoka lisole porte-monnaie magique mais ba banga kamalo ba keno porte-monnaie magique ça qui sambongo et c'est toujours makila. Ouais, wana ok na porte-monnaie magique aussi ngo makila mais na portefeuille traditionnel aussi ngo makila te. Portefeuille traditionnel et aussi ngo makila te mais ceux qui na portefeuille magique aussi makamna ba un magicien ba aussi ngo makila parce que on est traditionnel on est bango za magique siko yanga ils na condition te pe yanga ils na sacrifice te c'est ça. Donc oh yo parce que porte-monnaie traditionnel portefeuille traditionnel oui et traditionnel vous montez dans une casa na tena quartier c'est dans ça aux ba bloc oyo eza comme ba force ya banzambe ba comme so ba batikela biso aujourd'hui kaso ko tina portefeuille na yo et ko ça ila yo Maître Mbouta question pena na ratango te parce que dina ko diva ka de babela tuna ngo oui ningi ba balobara ke non ya pesa da porte-monnaie magique ou ça da porte-monnaie traditionnel ye moko pourquoi so ba villa te ba bateau te ba avion te ba jet te mais na jabo verkile ba mettre na boyambara na ba fanda kuna na village tam na bibwa
bavanda bakote mona bafa info noso longoli nzambala nazongi siko na réellement nde nazalelaka omona manoko naotambola cheche eza naza calme nazwaka biloko na badon nasali mosala oapprécie okabelingaka so mpe olingaki na bango olakisa biloko oyo ya ngai na molakisa mpe sikoyo eza problème te voilà mbongo ye yango mbongo ye ozochanzango déjà mettre ça va changer $20 oui au $30 donc au mbongo va changer $20 retour à $30 on sont en boka mettre moko nyonso oyo so ezaki mbongo mabembele kuna il faut baboya kozwa yango parce que eza mbongo ya malamu yango nde bazwango kuna baevre na ngai ya makambo nasalaka ekosenga na yo oza na besoin makambo okontandenga mpo ozwa solution nakoforce yo te me nzambe ya bakoko akobeta motema na yo mpe akotuta motema no même na portefeuille traditionnel même na nyonso te onga na lobi oyo edérange yo mais na nyonso na lobi eza na moko edérangeaka yo eza na mpe na baconseil oyo napesi bino bandeko na ngamba oyo bino nyonso botamboli na monde entier bozwi basolution te mpona bozwa solution epai na nga mpona kufisa bandeko na nga bayindo soni mpo lolenge ke baza kosala makambo oyo eza ya bango te akomi magicien mpona apesaka bato makambo avant une condition faut tosalela tradition na biso oyo ezali ya bokoko na biso c'est ça donc si on comprend bien même moto aza na besoin ya promotion ya mosala aya pa na yo alors mpona bandeko oyo baexcellence bandeko bapena ba boulot oyo bazaka mpe na besoin ba protection osalaka yango mpe protection divine eza na ancestral protection moko te ezalaka même na science okili te protection eza te bakopesa obaki ya protection mais aussi mamela yo te protection divine eza na ancestral toujours nga na bon simba yo te baoyo nyonso basalaka mabe ou baoyo nyonso bazokoatake yo baoyo nyonso bazokokana na yo opresenti bango mo bamosenga babolimbisa epa na yo mpo comprendre makambo oyo kozwa epa na ngai simba meli yo no bakoya kosenga babolimbisi ke ndeko olimbisa ngai ezali kutu bona bodon bakomi koya kose dévoiler bango moko parce que basentir no étoile na yo échanger mpe clan na yo ekomi lignée po yo osali bango mabe te oyo bazwaka batake ezwaka bango non seke bosalasalaka mabe nde atake kozwa yo mosala ba sincère oza mwana nzambe nzambe ya bakoko oyo asalelaka na mutu nyonso ata mutu anga asala mabe automatiquement retour ozongela ye c'est ça par rapport ke ocontacte mutu oyo asalela tradition na biso bayindo c'est ça. Bon, aujourd'hui, bandeko bayaka koluka pe bino pour na tamso na besoin abwa ke na ndeko na maladi pour na musala ya banda ye a remplacer biloko bongo sala ngo to wana boya ce qui est kuna asali yo mabe na droit au sala ngo parce que mystère eza sans pitié mystère eza parallèle na okanga mwasi na yo na okanga pe likango na bengi ngai mais na solaka na mwasi na yo eza réel na mystère est normal parce que on a besoin il y a solution mais so sala ke mabete o sala nzambe ya bakoko nzambe o ya tradition o respecter ba principe o ya kinkulu ko linga mwasi muntu te ko ibeloko muntu te automatiquement quel que soit le cas ba luki le problème premier o recevoir yango te pe o gozo yango te o problème ezwaka ye oyo ayebi likambo parce que maladie moko te babo aka na moto ayebi likambo te ezwa yo te soki ke ezwi yo ta supposé protéger te yango so et protection pour se protéger celle aux encastrer na ba être na yo protection divine ezara gratuit pa na ngai. Voilà. Alors aujourd'hui, eloko moko za ya motu ya makasi omeko webisa biso ndeko oyo aza chrétien ndeto beto mbenga ba chrétien et que ndeko wana na vie na mobimba akolaka toujours na okende ba prière azu musala tant azu musala wana sko esengi kaka il faut azwa protection toujours on a bien esengi azwa protection alors tant azu protection et pas na yo et qui a coûté un adversaire à combattre parce que va nommer na poste wana so muto za combattre aza muto oya kenda tamso ko buka mabolongo na église pasteur Moïse Mbi exemple alors ce qu'on ne connaît pas zo bundisa ya za ndeko oyo aza la protection na yo so na bitumba ya bongo muto oya a gagner promotion na ou soit oya a gagner bitumba wana eza mutu oza na protéger na église ya ba prière ya pasteur Moïse Mbi ou soit oza protéger na ba prière ya maître Mbuta ezaka lokola bato balami pona madesu bino balami pona pamba ezaka madesu batie likolo ya pondo ba mélanger yango ye kuna assemble nzambe ngape na assemble nzambe ya bakoko nzambe oza le plus fort nzambe oyo ya bakoko na biso ye pa assemble nzambe parce que toujours nous s'est passé dans la tradition automatiquement muto assemble nzambe bakoko akoleka parce que azala ba Suisse pe na ba séance au sala parce que lokola o tout nzambe na nzambe non la tradition
OK OK ça la sous ba science mususu mais oyo sikoyo esika oye wana eza bato basala bonzambe na bonzambe. Est-ce que ça dépend ya étoile na yo pour évoluer pour OK liboso na makambo yo keluka una makambo o lukela muninga na yo c'est ça. Donc mutu moko te jamais aluka muninga aleka ina esika wana bonheur peut grâce ya ko dépasser pouvoir ya élévation ezaka grâce ya Nzambe il faut na étoile wana mais on nyonso alukaka akoma na pouvoir aleka muninga c'est kaza na pouvoir te yene mutu akoluka po akoma na pouvoir akoma lokola yo mais yo ngokoma lokola yete donc yo c'est ko leki yango ye akoma lokola yo. En plus, pouvoir nyonso ezaka naturel bien sûr, mais pouvoir ngo oyo o recevoir ngo faut une étoile pour esi mamela yo. So une étoile te makam nyonso lokona vino e pesa mela yote. Omuna ka na keboye ba macho na fonction mais petit mo bazui kaka en éclair d'œil a comme na fonction ko leka yo. Eza mamba étoile esika nyonso osala. Musupe eza nango kisite parce que ngape au contacter na sono makamo recevoir et pas no et aussi manango te ko contacter no ngate na lobi nga réalité na boy qui ont dépensé na salle consultation na lobi à mettre na pe ko 200 livres na ngai na pe ko 500 livres na ngai et pour nous autres pourquoi pas lobi nga bien avant mais tennis que zo bossa na makamo et spirituel na fona compte d'abord na spiritualité na sala na musulité fona compte d'abord na molimo bon on appelle solution na physiquement na musuni donc consultation na vie est utile. Et c'est le film marchandier commerce no que n'était pas mécanicien mamno ici maté. Au contacter nga parce que tant que ici oza combattu. Na makamo oyo que no kuta wana. Et ça peut normal faut ça consultation. Mais ça qui cité parce que nga oza qui cité. Ça naturellement et la tradition. Au recevoir makamo la tradition, il va être ba ça au recevoir makamo nyonso sans inconvénient, c'est ça. Mingi ba ko la banga kaliwa donc bino woyi que no mama liwe zate mama liwe zate mama condition zate et sauf quand dès que nous allons séance ou ça même temps il y a purification que se coucher dans moi c'était faut ça vraiment en séance fait tant aussi ba séance de purification pour la moi c'était au vent calme type purification aussi là bon au moins comme non et bon ça mais là c'est ça. Voilà, merci, nous sommes presque à la fin de notre entretien. Alors Maître Mbouta aujourd'hui question mo on mécano ko zonga sous simomke par rapport ya makambo ya ba porte-monnaie comment traditionnel hein au Lobaki différence entre porte-monnaie magique ou traditionnel oyo ba musulman ba pesaka na aujourd'hui na o Maître Mbouta zo pesa un musulman ça doit pe ce portefeuille parce que ngai avant de recevoir pouvoir ancestral na tamoli plus ou moins na 5 églises na kina catholique na kina islam na Bouddha na kina vaudou na Nkankar na kina Ghanéen d'Angéré bazana ba Suisse ba assistation de prière de séance au Yorosaïla. Il est européen ça yo mais à la au concentré au Yorosambela il n'aime pas ça là madame Mouza pour ça mais il passe à portefeuille traditionnel à portefeuille magique après ça on est bon c'est archi faux parce que un musulman a concentré na bakora n'a pas prière na biso to salaka. OK on sala prière pour Nzambe ça là yo non bango ba sambelaka Nzambe pas tellement que ba créer Nzambe na bango mais ba sambelaka Nzambe o ya Nzambe le Dieu des créateurs. OK non so un musulman appelle sa portefeuille magique c'est archi faux. C'est ça que n'a dit qu'un magicien a repéré son côté parce qu'il y a aussi une condition pour y dans le monde où à côté à partir de 9e champ pour appeler ça yango vous allez voir qu'il repère condition comme ça sur la raté aller une fois dans la journée comme ça moi à sur la une fois à coucher à bas cité la plupart des musulmans n'y sont pas rêver parce que ba Coran au concentré aux méditer dans on méditer en et comme ce rêveur ou comme mutu monde spirituel donc esprit na yo et comme quoi attaché na ba djinn oyo au concentré sans djinn comme oyo Rachid a djinn moi makasi oyo ya bitumba wa saka défense et pas ya mutu mais pour recevoir ba repesa otasibi oyo osailaka pour na esailaka makamoza nango pour ça
Parce que si vous avez des décortication et la prière, automatiquement, c'est un instant au salaire qui est en 2010 bien. Si vous avez en 2021, nous sommes comme à zéro. Si vous avez ma case, vous avez comme pété sur ma case. C'est ça. Voilà, merci Tozui. Question, Tozui réponse par rapport à la question. Là, il y a une question pour réalisateur héritier Tchamba. Alors, aujourd'hui, comment tu as vu qu'on reconnaître les restaurants, les boîtes de nuit, les lounge-bars, bazo travailler na ba maître spirituel des temps sur moi sinon boza pour tirer kaba tout toi comment ils ont succès na succès kaga donc l'autre ça ba succès on a qui bosolo ça la raté oh il y a succès succès dans on a makamune asimbi parce que pour ça da eloko d'autres gens babenga ba pasteur basa melo na bango dans sur la croyance nzambe oyo o se croire na asa elbinope. Mais ce que mon saisir au contact na bloc na roya kolona na kati ya lupangwana pour lupangwana et comme na succès toujours atayo au sombi lupangwana ezaka na succès ya commerce parce que chaque famille peut mutu azana ba don na ya bloc na o ba pesa yi qui non soit ça le logo bo et aussi mamela yi ils est belé a cameraman anga comme journaliste mais et si mbarate poni eza métier na yete. Beaucoup de gens qui ont na masanga héritier caméraman nga pe na kuma caméraman OK intelligence on a yaza na ngotam atangela ngo mais nga na sima na ye na sagesse moko na ye TP professionnalisme moko te to ça la musala nga na ye c'est différent c'est ça qui disent que mutu nyonso azana dona yo nga dona nga boye eza na ça la pouvoir traditionnel ko pesa ba solution sans condition au recevoir nyonso aux avons besoin contacter vraiment sans faute au recevoir nyonso aux avons pour ça c'est ça. Mettre un mot de base, c'est fait barrer au Lukao. Basé belé. N'importe oh, vous travaillez. Mais c'est de partout. Nous avons chauffé, nous avons boula. Nous avons dépend de la matinée, il y a problème. Nous avons été. Par rapport à Nibala, besoin de succès ou monsieur Talama ou comment? À part monsieur Talama. Makamusu et ça na sima maintenant le bango na milité parce qu'il n'a pas détruit ba onyo ba contactant ngai na bombi. Alors ba mission congolais ça veut la mission au travail là bon peu. Oui certainement na travail na mission peut il lopé na travail na mission mais défaut na kanina na défaut la client na ngate défaut na ngai ngwana pona otanga ba piège trop nga siko piège wana sina yebi diraki ozwa na piège pas na ngai. Non on a travaillé na bango mais na ko tiko décortiquer jamais ou ko loba combien mouton na sala musalate bazali ba pe na succès na mboka o to pe na moment o pe tout na bango est-ce que nous to ko ke ba concert le roi ba stade de martyrs on ba ko fo ba ya que ça rappelle solo ah bonne question s'il vous plaît. Est-ce que ndenge to ko ke ba concert le roi ba stade de martyrs ba ko fo ba ya ka pe ça rappelle solo non c'est archi faux nyonso esala makuna eza naturel awa conseil mo eto betama bateki bakibi magie 200 ba pe obiye tu bateki magie 200 ba pe obiye autant nzaka c'est-à-dire tout ce conseil musoge e betami na moment oyo ezaka naturellement ke mbula betaka alors ça a planté mais nzaka masala grâce nazala na stade mbula betali banda na circonférence nyonso stade mais de stade mbula ezate Simba masolo on ma tradition te Simba yango oh na simba trop na ko suko bate au moins on a ba signe que oza tradition oza magie te oza tradition parce que concert tu vois tena betimbula beta partout na Libana tous les 24 communes à de martyrs beta te donc da simba masolo ye tozana na saisira makambo parce que force spirituelle bazaka coutume toujours jamais bazama maïssa na cérémonie à président de la République maïssa za la raté bazaka toujours ba coutumier na bato ba ça traditionnel parce que un chef coutumier a sa tradition ce qui ngape na chef coutumier parce que jana za dans toi liso bazaka on toi de sanga pona ko ma coutumier plus facilement na kambaka siko libota pona jana eloko oyo ya kati libota na biso o muntu so algwaka azwa siko batikila nga yango na ça peut très calmement c'est ça. Voilà, merci beaucoup Maître Mbouta. Tu as commis vraiment à la fin. Dernière question, là, tout le question ça la polémique par rapport à prophète Nabiso, Denis Lessi, oui. Vu que ça a la spiritualité. Est-ce que na eu hôtel à prophète Denis Lessi, au Golo Baké, Aza toujours na Kibonzambe, ou soit à perdre à côté na moins de la mort. Point de vue na. On a dévolé. Bonzambe na nzela mobo.
On a un chauffeur, au bout de la pasteur, est normal. On a chauffeur taxi, on pasteur. Au comme on appelle journaliste, il y a médias, mais on a pasteur, c'est normal. Moi, j'ai vu actuellement le lingue à zone ami kendele. Maintenant, ce que Azam okela, mais on zamba pour n'a pas inaye pour assez la bon zambé. Mais et là quand on a le nous tous un prophète moko, on a ni les parfaits dans le monde entier, on a et dans la fumugimba. Oh bah miracle ne ça m'a peine ba c'est. Ba professeur nous souvent à Congo et zalaka, aux autres tâtonner. Et vous ça l'appelle bon ou pas. C'est ça bon pécho base. Mingi monde pastoral et ça la mana base. Otanis qui na besoin bandeko bakoya na besoin mais makamo basenge pa na bino bosai na bino bango ya ngote ya mona ba église bango diminaka après lookinga na ça est popularité ya église mais tanis que yemo ko abebisi conduite na era moi na botami faut conduire que nos ancestral les alliés beaucoup comme chose aboye qui ne boye po o na nzela o lignée akoma na dévoler donc dévoler côté moi azongi païen côté moi azongi pasteur. Mais na vie faut na voler moko o batu ba ebelio so que l'église na musika te au cours de l'église na 22 bandimi on a 22 bandimi HD 22 bandimi na minimiser te mais na lobine oyo ngai na monaka ou na mona c'est ça donc côté vraiment biche be kozala ou comment asa le roté mutakala le roté asa na banzambe na assemblée moi bible tout ça je suis non prophétie moko te zawana. Alors aujourd'hui, comme Sarah Mingi, frère Patrice, comme Kazara Benassin. Bon, ni les parfaits, alors la scène, mais Azabina Bamassou, on est à Salaga. Cause la scène, ma moussala Yarobat m'a tout évité. Mais soi-disant, dans le Congo, Babagaya Zassin, soi-disant. Oui, confirmant. Mon a confirmé ou pas parce que ça passe dans ngate ba o ba za confirmation ba o ya pesa ba prière nga so photo nga ko bandimi nga on na sali saka mais nga be bandimi nga to mo te ay ko dévoiler parce que dévoilation ou a baisse information ya makamwa sa lié o nyo saka na témoignage c'est archi faux non na témoignage mo dernièrement na chaîne mo awa comment chaîne ngo chebiso télévision o na kenaki sata bengi ngai na ke pas sata o yo sata benga yo. Ok, et pas Satan aux ongis. Là, c'est archi faux. On a quelqu'un qui passe Satan dans mon monde spirituel, dans un monde, dans un réel, dans un bâtiment, dans un Japon, dans un miracle. Non, Congo, Bolingo, créé base tout. Tout ça, ma comme naturel, qui est le bosso. Yo, outi na et pas Satan, beaucoup de na Satan bosso inaye. On zamba benga, on zamba bengo wapi. Le ban étant na yonde eko qui a rosa l'ensemble, mais zamba bengo te. Ko bon wana na yo eza yo moko okolinga omi bongo la. Ko pengwa no pe yo moko okolinga omi pengwisa na yo. C'est ça. Dans le monde spirituel ou soit dans le monde akisi, où est-ce que joue un rôle ni? Bon, où est-ce que un rôle belé joue aga? Là, on peut question parce que les gens magicien mon corps, a bon on a un prophète à l'obi, tant bande ko ba kota na ba douche, au tsiki mai. Oye au kota biso tsiki mai o keta musuko so loko. Les gens ba ndoki o ba bimaka ba binela mai o ba subela on pour pesa bande ko ba botutu. C'est que tout le monde compte ba douche pour y abi bongo, mais ça c'est archi faux parce que c'est que faut monde ma e comme na ba botutu mbala moko. Non alobi eloko isa mabe. Je pensais que la question moi on a quand ça qui opposé là on bongo mais na lo bango pété. Mais ça veut dire que notre douche ni on so ezana botutu bien sûr parce que mutu so asuba mutu ni so azana ba infection na yelo ba ke ba infection ko zo mais malédiction na douche za la raté. Parce que elle a ba douche muso ko tu peux oler na kati bien. Au lieu ce que bleu on a ba jean ba eliango tondeni. Alors où c'est dans le monde spirituel? Où c'est? Tout juste qu'on a où c'est. So que WC dans monde spirituel et joue un rôle, un rôle monté jouer parce que WC o yo sou mitango ba fond c'est petit ba ya ba ke muya on a filmé ya ndunda oliango so qui na impurité yo pe faut impurité wana mitango on zo vivre parce que ma kasi so liaka mateme oliaka ici ko to yebité pour filmer comment ba salité na biso yango filmer ya ba pondu ya ba mateme la bandunda so qui ezaki mabe mais biso nyoso photo kufa. So tu besoin de photo belle ma bomba ceux qui baloba que où est la condition. D'accord. Mais tant on a besoin de tozolia ba biloko oyo où est et pesa ngo filmer c'est que ça m'a bêté.
Et n'a rien à voir avec la spiritualité. Le bac est chasse, il y a biloko au salaire musala au chassango. Mais là on est au salaire musala au chassango on dit ezumai automatiquement et comment neutraliser. Ça n'a rien à voir avec la spiritualité, ça n'a rien à voir avec le monde spirituel où c'est. Tant que à poste de réception et recevoir biloko il y a beaucoup toujours et recevoir et là jamais à la misère parce que ça on est on est là. C'est la même chose que alors madame na wese ko taraté et ko tarabiloko o isa impire. C'est ça. Voilà, merci beaucoup maître Mouta, bandegons batali biso partout dans le monde entier, bah c'est une émission na biso. Je pense que va retenir nyonso oyo au lobby à travers Métro Makengo Tapis Rouge. Alors dernière parole sur lobby pénal lelo que non omiteka devant caméra hérité Jamba Olobani et puis au PSPK numéro contact maman ba remerciement PK Rambala moro. Bon, na remercier d'abord équipe technique ya chaîne biso bon recevoir un maneke na CPL na émission d'abord. Na sengi merci d'abord na Nzambe bakoko pe merci na lolenge bo recevoir ngai na kopesa bon numéro parce que nga ba mingi te na sala ne musala na lo ba sala boy rien na lo ba te na lo bija o sengeli na lo ba na o na pesa ba ça suffit. Non ba o ba na besoin contacter ngai ba contacter nga na numéro oyo plus 243 097 97 pardon 960 26 92 plus 243 97 960 26 92 plus 243 97 960 26 92 eza numéro onga na saelaka ya WhatsApp na kosenga pe na ndeko na biso héritier alors tant ko afficher biso numéro na ngai pour faciliter na bandeko mususu ba o bazaka na vue de loin mais vue de près za na ngote on bandeko bazo yoka te mais bazo mona makambo esalami na kati ya émission ba contacter biso pe na ba benga biso ba benga na vidéo na besoin porte-monnaie mettre non ça là ils a prometé ça peut pas si na besoin porte-monnaie mettre mbongo na koma boy na nga ba si non ça lango mais on comprend que baba c'est un porte-monnaie mettre un bon numéro na hoté au le numéro boy a yoka te faut bon afficher le numéro pour aider bandeko na biso. Merci vraiment pour l'accueil na bino ya ko recevoir na mboka na bino ngape nazo bengisa bino kala mingi te parce que na mboka na ngai pour na boyo ko sala émission plus que la témoignage ya biloko na ngai pour tout ba témoin au clair même na ba venir na ba quartier na ko senga ngo on ce que faut na mboka na ngai moko pour ba témoigner na ba œuvre na nga on ngai ya salaka. OK, c'est ça. Moi remerciement remerciement na remercier yo na remercier cameraman na remercier boss na bino. Non, maman et la spiritualité, c'est peut-être et ma musique, la spiritualité musique au bois à mon temps. So bois que mon tour, ma bête. Et comme que yo aussi m'agaye. Na remercier bien balance, na remercier Héritier, na remercier Christian, c'est mieux. Et monsieur le guide très bien, tout ce qui commence bien, ça finit aussi bien, c'est ça. Voilà, merci beaucoup na ba abonné na biso sur Métro Makengo Tapis Rouge, ne botal biso et bo s'abonner massivement na carte chaîne na biso, bozui nyonso donc bozui pena résumé makam nyonso émission o ça y polémique na carte Métro Makengo Tapis Rouge bo gine mettre Mouta à s'exprimer donc aussi on a bo s'abonner na carte chaîne o parce que bo rata vraiment makamouté parce que Christian Vango papa bonbon a toujours wana Jires JPM de la presse a toujours wana et Héritier Jamba pe Nassima Ebili là ça toujours wana. Merci aussi à mon boss papa Simo Kabaka Makengo et à sa charmante maman Christelle Mumba. Un grand merci à Joël Lobanji depuis na Paris et na pesi wa mbote na yo. Et merci aussi à Jonathan Manzila depuis la Suède. Donc vraiment là, pourquoi pas à mon boss Michael Mingachanga Aigle. À son appartement à la cité du fleuve, na Ajamoukié, le boss Michael Mingachanga Aigle, Johnny Kwasa Almanoir, Dina Koudi Wakadebe Maman et la Joki Daniel. Quant à moi, je vous dis au revoir. Papa Uki Sarisa Bana Vayalwa Mumudila Kena Ambo YouTube Métro Makengo Télévision na Suisse Ozorudu Wankunga Mimbot Ima Théâtre Mwana Mambot Landa YouTube Télévision Salon Flori Mama Moimwene Yafisa
lengi ah feroce ayagine feroce makangwe feroce makangwe ah metro makengwe Shadombala